Bien-aimés dans le Seigneur, habitants de Beaumaville, l'église Cité Péniel, que l'homme de Dieu, l'évangéliste Edmond Zao, Biloukoua Maître Mounza, conduit, vous invite à prendre part à tout le programme de l'église Cité Péniel. Mardi, 16h30 à 18h30, culte d'enseignement. Jeudi, 16h30 à 19h30, culte d'intercession, dénommé Jeudi Miracle. Dimanche, 8h juste à 11h juste, culte dominical. Notre adresse, nous sommes sur Arepuela, commune de Nzali. Voilà, bande de Konangaï. Toujours le lot aux autres continents à thème autobandaki, ou tapos le qui sur la responsabilité. Dans le bas qui, dans la première partie, dans la définition, la responsabilité, et l'incolobani, une responsabilité, et l'incoloba personne qui a la charge d'une fonction, qui prend des décisions. Donc, Moutoyo, Aza Likolo, Yamokumba Moko Oyo, Aza Namaloba Souka, pona mokumba oyo azana ngo se sala responsabilité na lobaki poso eleki na kadre responsabilité kuna na talisaki lisolo ya David na moma bitumba koma David azaki distrait pe David azaki na sens sa responsabilité te mena talisaki iri oyo azalaki soldat mena sens ya responsabilité iri aboyaki kokene kolana ndako na etango David aiba iko sente mwa sina ye po makambe bimalibanda te iri ya lobi mokonzinga na kokikola na ndako na ngate tango Israel ezala bitumba pe basoda pe tantiand pardon archanzambe ezali kolala libanda eloko liboso na baki na lobi iri alakisa ki souci na baki irresponsable eloko liboso e mona na kana mutoyo asana souci ya mukumba asana ngoza souci souci nde et là qui ça que mutaza responsable à cause ya souci iri azala ki nango aboya ki kozonga ala na mosine la banana ye pona responsabilité oyo azala ki nango na moma ya bitumba kuna penza la lobaki mo makambe bele ona kozongela te mais loko penza ki ya motuya to et pengla ki nango mingi azala ki irresponsable il faut azana souci ya batu to ya ba responsabilité o ya zaliko asime et le loto zo ke lisusu totala histoire mu susu na kosenga penza na papa malula otangeli biso na livre to na mokanda ya deux rois chapitre 7 obandi na verset nango 3 po bandi okititi kino na verset 10 tokei otangi maloba nzambe na deux rois chapitre 7 verset 3 totangi na kombo na Yesu amen. Il y avait à l'entrée de la porte quatre lépreux. Et cela qui n'a entré, il y a écouté bato minei, basala qui n'a maladie à ma bato yambala. Qui se dire l'un à l'autre. Oh bamanei komiloba na bango na bango. Quoi resterons-nous ici jusqu'à ce que nous mourons? Ce qui totikali awa tokoya kokufa. Si nous songeons à entrer dans la ville, la famine est dans la ville. Ce qui to kani si to kota na mboka nzala pe eza na mboka et nous y mourons et to kokufa et si nous restons ici ce qui to tikali awa nous mourons également ndenge moko to kokufa allons nous jeter dans les camps des Syriens to kende to mibua kanabiso na ngambu to na kaya ba Syriens s'ils nous laissent vivre nous vivrons ce qui te ressemble bon moi te ressemble bon moi et s'ils nous font mourir nous mourrons. Ce qui te recoufa, te recoufa. Ils partirent donc au crépuscule pour se rendre au camp des Syriens. Babaneko kende pona kokota na camp ya ba Syriens. Et lorsqu'ils furent arrivés à l'entrée du camp, tango bakoma kina ekuke pona kokota na camp ya ba Syriens. Voici, il y avait personne. Na camp ya ba Syriens mutwasala kiti. Le Seigneur avait fait entendre dans le camp des Syriens un bruit de chars et un bruit de chevaux. Nzambe ayoki si makelele na kana ngambo ya ba Syriens ya ba chevaux pe ya ba chars. Le bruit d'une grande armée. Makelele penza ya armée to ya mapinga monene. Et ils s'étaient dit l'un à l'autre. Pe baloba milobana ki bango na bango. Voici. Tala. Le roi d'Israël a pris à sa solde contre nous le roi des Éthiens et le roi des Égyptiens pour venir nous attaquer. Baye penza kobundisa biso.
Et ils se levèrent et prirent la fuite. Bebango ba tele maki baki maki. Abandonna leurs tentes, leurs chevaux et leurs ânes. Batika ki ba chevaux na bango, ba tente na bango. Le camp tel qu'il était. Batika ki camp lolenge ya mwezalaki. Et ils s'enfuirent pour sauver leur vie. Baki maki pona kobiki sa milimo na bango. Les lépreux étant arrivés à l'entrée du camp. Tango quatre lépreux ba komi penza pona na ekuke pona kokota na camp ya ba Syriens. Pénétrèrent dans une tente. Bakoti na tente moko. Mangeurs et birent. Balé pe bameli. Et apportèrent de l'argent. Bazui misolo. De l'or. Bazui wolo. Et des vêtements. Bazwa ki pe bilamba. Qu'ils allèrent cacher. Oyo ba Syrien ba bomba ki. Ils rêvèrent, pénétrèrent dans une autre tente. Tango ba kené ko bomba biloko na ba yesu na tente mususu. Et emportèrent des objets qu'ils allèrent cacher. Bazwa ki susu biloko oyo ba bomba ki. Puis ils se dirent l'un à l'autre. Bami lobeli moko na moninga. Nous n'agissons pas bien. Balobi tozali kosala malamu te telemana nwana. Amen. Nous n'agissons pas bien. Tozali kosala malamu te. Nous n'agissons pas bien. Cette journée est une journée de bonnes nouvelles. Lelo esa mokolo sango malamu tozala malamu te. Si nous gardons le silence. Soki tofani kimia. Et si nous attendons jusqu'à la lumière du matin. Soki tokoselati kino tongo etana. Le châtiment nous atteindra. Châtiment et koya ko atteindre biso. Venez maintenant. Boya. Et allons informer la maison du roi. Tokende koloba nanda kwa mokonzi. Bande korangai. Voilà na kozwa penda tango te. Tokende penda mosika parce que awa ezali tango. Amen. Na histoire ototi kotanga na banzi oyoka yango. Bate yo yango mingi. Pe oswa ba bate ebele. Melelo. Na ebi ke na lisungia molimo mosantu, okoswa lisusu ebele na kati ya matea o. Na grand thème na biso sur la responsabilité. Bande konanga ilis. Solo yo baso parle pona tina ya quatre lèpre. Lèpre na lingala babengi yango maladi ya maba. Babengi yango maladi ya maba, to babengi yango pe maladi ya mbala. Nazana tempe nda ko expliquer maladie wana teme na banzi moto azana maladie ya mabato ya mbala azam mutu moko d'abord bazala ki ko traiter bango lokola ba empire akoki ko fanda na batu ya mobimate même so doke na hôpital la biso na ime kuna ndena mona batu bazana ba lèpre kuna lèpre za maladie moko ya bizarre oya mabe makasi to yebi yango bato bazala ki inutile la société. Batia bango musika tango bafiki bitika bazalaki bavandi babi ah soki to vandi yao toko kufa na nzala soki to ko na fil ndenge moko to kufa na nzala vomie toke na biso ko mibua kana kamba sirien soki to kufa na biso e bible lobaki babane iko kene na kamba sirien tango bakoti bakebake ba komi na pa na porte to ne kuke po bakota na kati ya kamba bible lobi na biso nzambe ayo kisi epa ya basirien makelele lokola ya arme ya makasi pe bakima ki batiki babiloko na bango na kati ya batanti tango ba quatre lepro ba komi na kati ya kan ya basirien bakoti na tante moko bazwi biloko bazwi mbongo bazwi wolo bale bazwi bilamba babombi bakesu na katikati ya tante mususu. Bazui. Malgré tout, Bible, ils ont parlé, penza, te. Ils ont fait ça, penza, précision, te, moma, ba, koma, ki, nango. Mais, na, kota, la, nenge, Bible, lobi, ba, koma, ki, penza, musika. To, ba, koma, ki, na, butu, makasi. Babi, so, ki, to, ufandi. Kaka, tongo, etane, la, biso, awa. Eko, zala, mabe. Tozali kosala malamu te. Ne sous thème nanga leona sous terre si la responsabilité. La responsabilité. Tanga na verset 9 papa. Le tangi verset 9. Yes. Puis ils se dirent l'un à l'autre. Balobi moko na moninga. Nous n'agissons pas bien. Tozali kosala malamu te. Cette journée est une journée de bonnes nouvelles. Lelo eza mokolo ya sango malamu. Nous n'agissons pas bien. Lelo na ligi na parler. Nali kambo etali ya ba agissement. Eloko esepeli singai.
batomi minei o maladie amaba tango bazwi biloko bale babombi babi tozali ko sala malamu te tozo ko agir malamu te. Mon frère na profité na kota déjà na matin ngai parce awa tozala media na lingina lobela likambo ya mibale to deuxième chose oyo est responsable fois anango ezaba agissement bato ba sepeli singa itango ba koti ba zwi biloko ba bombi ba zwi biloko ba le ba zwi bilamba ba bombi ba koti na tante musu ba zwi biloko ba bombi ba komangi na biloko bele babi soki to taneli tongo awa e kozala mabe tu sais mon frère tango to kola na songa mukesima tango to kola na banai ko comprendre de tam so mona na lali na butu tam suta na lamuki na oke na chambre ba parents na toke mbala bongo bisa ba bisinga kota ah mais ti siko ba parents ba sala kola la mon frère obi responsable alala ka lokola responsable de responsable même soka lali moko remarquer na bakati kati ya butu ba sala na tali ba koma ipenda na mwa ba butu makasi omona kati kati ya butu pongi esi la rapport ni pona raisonnement. Alors, on a combattu 4 lébrés Oyo, Bazala qui n'a kimia te, Bamoni biso zolia, biso sabalam, biso siko toza bien, mais batu to tikitala, sans y a responsabilité. Balobi nous n'agissons pas bien, tozo salamalam ou te, mon frère, obi responsable. Ako kata pongi pona ko kanta charge wazanango. Yango mona mutsua komi responsable komona ba 3h du matin. Ba 4h ta mousu pongi e katani. Tu sais pourquoi? Parce que zo kanisa ba responsabilité. Ba na fo ba futa Minerval. Nga kwa ba tu fo na futa. Ifo na futa régie de son SNL. Ifo na libere. Charge oyo ya ba Minerval. Ya ba na zanango. Bona responsabilité komona jamais ako lala titongo. Responsable la lala kola bebe te. Bebe soka lali lali na ye. Titango ako la muka parce que responsabilité zate. Tel makatre le pro yo. Bazala ki na sens ya responsabilité. Bible lobi. Tango ba moni penda tango ke makati babi. Soki to vandi tongo kwa kotane la biso. Tozo salama la mute. Nde konangai. Tala ba jisimo zanango. Parce que un responsable qui a été mis à yo, azana ba jisman, moko lo lenge na kwa jir, et kola ki sa kaza responsable. Nazo me mona b'exemple a mike mike, na ma tè na nga po comprendre nga. Tango na bandiko kola, na bandiko comprendre, de soni papa mati na mesa, a bandiko lia, ale ale komona, ale ka muke atiki. Sko tango atiki, na bandiko comprendre pourquoi, est-ce que papa zane na posa kulia, teto azana posa kulia. Omona bito doke wana siko na bilo kwa tiki, doke kozo wango. Tangu na komi para, na ye ko comprendre que za responsabilité. Responsable alia ka ye mokote. Yango moni le 4 lebre, tangu ba zolia. Voilà. Ba vandi ba tali babi, biso zolia. Metodo sala malamu te, bato do tiki na fil. Komi explique yo responsable lia yo moko. Eza la rate? Irresponsabilité ne mute sala kabongo yango mani batwe bele place nzamba tia yo ozana batu o nzamba tia na charge na yo basala ka epana yo to basala ka bitika yo zo gere yo ne mokondi mais tel moza irresponsable yango lia kayo moko tala shisma ya batoy tala ba shisma na babito nuna ansambe la kai balobito zo kwa shir malamu te. Esengeli na biso toke ndrepe toke de kope sa bonne nouvelle oy responsable alia kaye mon côté yango na peso moi esprit mon ko songa tangu tokoli mon na parent tellement ebi asa na banda soka le ale ale mon mke tellement responsabilité zali akosi sa sani mala mode parce que ebi bana bakoya po moi na nyoso sani ya papa et pas moi na ndesa kaile mais comment expliquer yo responsable ozolia yo moko dans la sens il y a irresponsabilité nzamba peso gérer bato mozolia yo moko bato zo gérer bazo souffrir bazo fouta maté 2 mois 4 mois ba impayement yo zolia yo moko fimi silibumu osa irresponsable c'est la parole de Dieu osa irresponsable c'est ça les bafandi balobi nous n'agissons pas bien dans la bagissement yo osa tsabatu misala osa mukonzi na bango ofuta ka bango te yo ko sepel quatre le bon habité. Biso c'est vrai lelo tozo opportunité tozo lia bongo batu totiki na mboka tozo kwa jir malamu te basi bazabiete mon frère pa ma papa tala ba jisma na yo
au voyage, au tika famille, moi si na bana, mais tellement vous avez un gisement, moko ya irresponsable. Yango tika moi si na bana, olia kayo moko bisiko voyage, olia kayo moko sans toute chose en associé à totika. Nanaibi sa yo, responsable alia kayo moko te. Barbie non, responsable ala la kapongite, akomati na tongo, na katika babi, tongo soke tani. Et que ça m'a bien, mais t'as la vie de vivre. Un irresponsable, au sali in ané, au qui par maman banate, au qui par banate au tika, au yape awa na moko sali, au ya, au ya ko bala, au soba ma kango poanini, irresponsabilité. Mais na sepeli na katre, le probabil non, nous n'agissons pas bien. Et ça moko, le fond de l'opèse à la bonne nouvelle. Mon frère, quand même sur la responsabilité, responsable à zan a souci à bat. Même il y a ça bien biscazali, même tango ya zo soa, maso kansama, ah moi si na tiki nandaku, ah bana na tiki nandaku, nanu balete, ba travailler royo, nana so gérer, na service nangai, nanu ba suis salaire, pona nini ngai moko fona sepela. Même au somo na leona mboka na biso, tona ba compagnie bele, à cause de irresponsabilité, batu bazo lia bango moko, bazana souci te, ya bato na se bango ba sala. Mais moutons en sens sa responsabilité à cause de la terre, il y a la malame. Quatre lépreux, soit qui déjà or, mongo, bilamba, biloko, il fallait pas se permettre de nous la malame. T'as la bâchissement. Nous sommes bâtiaillou, moukonzi. Bâchissement n'y a pas par rapport, il y a bateau yozokam. T'as la bâchissement. Nous sommes bâtiaillou par an, bâchissement n'y a pas par rapport, il y a bateau, bazana senayo. Ne konangai. L'élon a so parlé qu'à canabâchissement. Yango, oko remarqué, na yebi sa yo même loko moko, quatre lépreux oyo, tango ba moni tango e poussani. Tango e poussani ba tali ba lobi, ah, soki to vandi calme, eko simbate. Tongo etane la biswa. Pona nini, bazaki na raisonnement. Ndeke na lobaki souci, na emission a libo, soke non, bato to tiki, soki tongo etane yao. Et qu'il y a un bébé la biso avant ton wetana, il faut ton luka, toi agir, ne le komoko, songolo pakala. Nalina lobe la lelo, ba agissement, o evandi, na katia, responsabilité. Yango mona kamutoza responsable, laisse-moi te dire, mon frère, na katia responsabilité. Ndenge na utolo ba tout à l'heure, un responsable la rate 17h, 18h, 19h. Parce que tango alali, tango komi na katika tia bouta, komo raisonne lobby. Bato bazo sale panangai bako sala ndenge nini bako lia ndenge nini bana ba okende kelasi ndenge nini amen e yango ko remarquer muto azana ba responsabilité o azana ba jisma malamu o ko remarquer ko sala même inane ako sala même inane asomba quand même elambate ça c'est la responsabilité o mona kazaka na deux chemises pona nini bana ba tanga université o mona tanga mutsu azaka ka na pantalon moko pourquoi bana fo balia il faut foutre la ndako responsabilité ezo sala bongo mais ni responsable ko so mbongo na ye akia somi bila ma cher abimi na kelango masanga de parce que azana la responsabilité agissement na ye lo lenge na kwajir ezo tali sa kaza irresponsable ezo tali kaza irresponsable. Mais responsable a yebia bia fomie na se privé. Na tao na sanango. Soki ngala la ki malamu. Bana na ndrako bako kufa nzala. Soki ngala lobi na sepela. Non. Bana bako tanga te pwani responsabilité. Na kati ya responsabilité même muta koki ko se privé. Po ape sa privilège na bato bazana seya mukumba na yi. Nyo swa ne zaba agissement. Wezo tati sa ke muta za responsable. Me leo tozo mona ngo. Omona mutu azana mituka chanze chanze. Azana basi chanze chanze, mais t'as la batu basala ge panaye. Oko yebi sanga, batu basala ge panaye, même po bazu wa salaire, même mwa moko. De mwa eza pasi yebi sanga. Est-ce que vous avez responsable? Irresponsable. Osa irresponsable. Pas de bajisman na yo, lo lenge na yo. Yako sa lo sa même pas. Ko kipe batu mususu, yo zano bie, mais irresponsable a cause à la bongote. Yamona ba papa mususu chemise njuluka. Atambo la kama kolo. Akwa suko matata na biste. Parce que moi mouke oya sui. Pona nini fwe koma nandrako. Nine so memaye. Anko ma bongo, eza responsabilité. Me batebele bazo sepela. Bazo rien. Mituka chanze chanze. Me batu. Mususu bazo souffrir. Pona nini. Parce que ba agissement. Lo lenge na yo ya kwa jir.
modèle na yo abachisma na yo ezo la kisa keza oza irresponsable responsabilité quatre lépreux et mon aniao voilà. Balobi bien tozo ko sala malamu te tozo ko agir pas bien oui nous n'agissons pas bien ezali bonne nouvelle oyo photo mema namboka pona nini baeba kike kuna namboka bazo souffrir mama tala ndenge bana na yo bazo souffrir et ça même na ba mame belé bazaba irresponsable okomona responsabilité za te tongo tongo yo ano tika kinda ku 5h ke ozo songa 19h oyebi atandeke ba bongisa kandra kote oyebi atandeke ba bongisa mobalité to boite ba tubaluka mbongo ba teka mais ba responsabilité na yo a mariage voilà. Foye ba ke moi si a kontola kandra moi sa bongisa kandra moi sa bongisa mobali moi si a fois si me pe responsabilité na 4 kandra et comment lobi lobi si mobali a défié na yo. Nous allons défier dans notre temps la soumise. Pour la ligne. Parce que yon nous a irresponsables. Bah, l'obité que le col nous a débrouillé, le col nous a voyagé, on va d'accord, quand on a eu un peu de soumise, même position, on a eu un peu de soumise. Pour la ligne, bah, agissement na yo, le lengue na yo a qu'on agir. Et zola qui s'appelle que osa penza irresponsable. Et même tang, même bazo solo la na yo, même pas mobile, comme on a même modèle là yo, il y a ba parole ou bien na monoko na yo, et zo la ki sa ke osa irresponsable. Parce que irresponsable même elobel na yo, et fou na ki osa responsable. Responsable pas bimisa liloba. Foye ba liloba ni na koloba na miso abatu. Foye za na pider par rapport à liloba. Mais irresponsable la koloba nyoso o ya lingi. To mona ko mutu musa langwe, azo finga azo sa nyoso pa ni azo irresponsable. Mais sans y a responsabilité, bajisma. Et mon isamaka n'a pas gisement. Il y a un monde qui est irresponsable, même ne l'atteli. On comprend que c'est irresponsable. Mais mon toit est irresponsable, même ne l'atteli. Et que l'action est oyo, modèle à ce qu'on agir, même la colata, c'est irresponsable. Mais mon toit est responsable. Pas ni tolobaka. Même au monde, même dans la lati. Vraiment, je sentis que c'est responsable. Pas ni. Et là, qui s'accra. Maman, papa, n'angaï. Bajisma na yo ezandenge nini yango lelo oko remarqué batu ebele même na société à partir ya bajisma ndenge ya kosalela ndenge ya kotambola ezola kisa irresponsabilité ya makasi mais loko esepeli tika babile 4 lebre babito zali ko agir malamu te bajisma nini yes bajisma nini ozanango papa nangai nanda kuna ba jisman ni dozana ngo ezala ba papa musume nanda ku fo compagne ke irresponsable ba jisman na yo ela ki saka koza irresponsable irresponsable ako tikandra ku ne demo akenda te akiparake irresponsable ako kene kolala libanda te kelala libanda ayebite nanda ku balali ndenge nini omona po bengi te 4 jours 5 jours oza libanda oza irresponsable ozo kwa kosime ba responsabilité na yo te bana makobe ba tenenge nini yango ko remarquer lelo à cause ya manque à responsabilité batwe belé bana ba otambola ndenge na bango mwana ko bima ayena biloko na daku petango ayena biloko na bazolamba tellement ya za irresponsable asala ka telo ko toko tuna tate bana bazo bebe pona nini ça irresponsabilité ezo sala bango ba jugement ezo la ksa mabé parent lo lenge nini wana oya ko voyager akende 6 mois 9 mois abenga ka batwa tikate atinda ka telo ko tesko yebisangai na responsabilité oyo yo balé la kimwasi na yo pa bana ko lesa na ko ndako pa bana ko zwaka so ya bana na yo esa irresponsabilité c'est pour komoni lelo ba tobele ba kabi même basi na bango à cause ya irresponsabilité pourquoi ba agissement lo lenge ya ko agir ba agissement esa malamoté les quatre les pré balobi nous n'agissons pas bien et sengeli tozonga tokende ko informé na ndako ya roi ce n'est pas facile. Bati kana no bisengo. Place basala ki basolia basomela basu biloko na bango. Bazonga. Pourquoi faut bazonga? Parce que balinga ki basala bajisma moko ya malamu. Na zote ya mutu mona ebisie chance bajisma na yo. Talande ko soko agir. Nanda kuna yo alibana. Mama na ngai. Tala bajisma na yo. Papa et pas vis-à-vis ya bana na yo. Tala ba jisma na yo. Vis-à-vis ya compagnie ozo sala. Tala ba jisma na yo. Amen. Vis-à-vis ya ndenge ozo dirigele ta choba pesio. Est-ce que ba jisma na yo? C'est ça la vie. Ezo la kisake oza responsable.
tu es là que c'est que vous êtes responsable. Parce qu'à partir y'a bas gisement, n'ayez mutasoko se comporter quoi agir, n'ayez écola qui sa responsabilité naie, tu écola qui sa irresponsabilité naie. Irresponsable, faut agir comme irresponsable. Non balobi nous n'agissons pas bien. Tosso quoi agir malam ou pe. Biso to fandi awa. Tosso opportunité. Tosso lia. Tosso mela. Tosso bilamba. Mais tant que si ekei non. Tosso salam malam te bango moko. Par là, na koki kwa ko bakisa elo kwa mi balé. Pe na ko konye na ko na troisième message. Irresponsable conscience naye il faut esala. Amen. Conscience naïe, il faut ça là. Amen. Parce que l'eau que tinda ki bango, bakota na bajisma, yamalamu, ezali la prise de conscience. Amen. Est-ce que conscience ne salara? Oebi mouto conscience ne zo sala. Jamais. Akola la libanda de jour te bana batikali, azapena kimia, abengate, atiandraku, atiama kolonandraku, te kotia go salemade. Pona nini conscience. Naye et comment ko dérangé. Oebi mutaza na prise de conscience a ko sepelate bato ya sokamba. Bazo lela bazo fouta la bana minerval te. Bazo soit ta transporté ya okele musala me ya sa bien. Asui mbongo nyoso akangi pona ni. Ezo la ki sa ke conscience ezate. Loko la prise de conscience ezate mo ebe muto agir malamu ezate. Oyebi mutu azana ba jisma ya malamu. Ndenge na odolo ba tout à l'heure. Conscience naïe et comme à côté de ça, les cambodans na sala et ça m'a bé les cambodans na sala et ça m'a quatre les prévalu non babi l'obani bango na bango mon frère dozo sala malamu te irresponsable à cofanda kimia te quatre les prévalu babi non ce qui te fandi kimia tongue quoi qu'on coûte à biso photo intervenir mon frère tigane bisayo l'olenge à bajisma na yo négozo quoi agir yéba en gros lobby en gros qu'on déterminait vina yo parce que baba zala qui prête qu'on sale la tango. Babina tant to comme la cause qui tombe tani. Bafanda la kimiate. Un responsable la fanda kimiate faut à intervenir. C'est ça la responsabilité. Naloba qui responsabilité, et ça quoi si main. Qu'on soit ma cambo en main, qu'on soit ma cambo en charge. Tala ndenebana ba baby. Oso intervenir, te quoi agir journi. Tala mboka modèle comme la go. Tala vite oso bozo bika. Nakati anda kula yo. Oko agir mo kolonini. Quatre lebre bafandi balobi. Toko vanda kimiate, il faut tout intervenir parce que tango ezali kokende, tango peko ikotana. Nous n'agissons pas bien. Yes! Un responsable a eba même kogere tanaye. Parce que zotala tango leo na zanango, soki na misalelite, lobi na kozala ndegeni. Ma cause ya bajisma na yo mabetana ndengo ajisaka. Ozala mama na ndako, mena sito zana ba makango minei. Est-ce que bajisma wana? Un responsable penda kwa agir bongo? Irresponsable. Oyebi ke lelo même vite zo vivre ngona Congo, batwe bele ba komi seri. Ba komi na bango ba responsable la cause afi pona ni conscience la bango zo sala mo mbongo na zo so na bimina ngo libanda so na kelango na ngo masanga so na kelango pa ba chéri e ko simba te me yo lokola oza irresponsable oyebi ko agir te oza na prise de conscience te tala ba jismo za na ko na kati ya quartier place Mofandi ozo so ba makango tala ba jismo za na ngo mama ba jismo na yo zo la ki sa koza irresponsable mama na ngai songela ba responsabilité na yo à cause de l'irresponsabilité na yo otiki ndaku na yo ndaku na yo ekoma nango po osala kasusu ate loko mokote otika responsabilité na bana est-ce que bana ne papa balaki to papa abalaki yo est-ce que dit que présence na yo na kati ndaku oyebi ke ba responsabilité na so kosu yango ameko za malamu mais lelo ba papa pe bele ba bwaki si banda kuna bango papa komi ko agir na soni omona tamu suna quartier na bana mike pona nini mama ki panenda kote bande konangai sur la responsabilité eza temo penze ye po ezongi sayo na prise de conscience o bana ko agir malamu parce que na ebisio quatre lepre oyo bazalaki na kimia te bazo lia na bango bazo mela na bango bazala bango a laisse mais loko bana ko sangi sa bango kimia eza responsabilité sans ya responsabilité o ezalaki na mutu na bango balobi fort to agir na bato totiki c'est pour komoni soki mutu o remarqué même na kati ya société oyo azana sans sa responsabilité akofanda kimia te soka intervenir te banda ki ayebi ke citation ya bato mususu eza malamu te soki lelo tozo souffrir parce que bato ebele
na ba société na ba foyer o bazo kamba baza ba irresponsable. C'est pourquoi baza même pas na souci ya batu musunde na lobaki na émission liboso po ba jisma na bango ezala malamu parce que un responsable esengeli a intervenir. Amen. Tout le monde yango na bato yo bazaki batu moko inutile inutile bazaki batu na société ba bua kabango mais à cause na bango ce qui toke na se kuna parce que tango za souci pour comment na ke moka ce qui est comme à qui qu'on vivre les sous ce qui moka biloko tonda qui meke et ça à cause ya bato baza inutile maman papa elenge moi c'est elenge mobali moi si yo zo landanga na ebi si yo changer ba jisma na yo parce que toza ba responsable ya banda kuna biso toza ba responsable ya mboka toza ba responsable ya société même ya église responsabilité na biso et ko sala ke mboka ike ne liboso responsabilité na biso et ko sala ke ba foyer na biso ezwali tout formasika mais à cause ya irresponsabilité ta la société bama kambo tozo bika nango lelo na labaki tango na kotali sa conséquence ya irresponsabilité ndoko comprendre que makambo ebele ezo sale malelo eza cause nango ezali origine nango ezali po makambo na lelo bana ko salema to bika yango na société na biso na ba foyer na biso eza irresponsabilité moko uti quelque part. Amen. Mais lelo na sepelaki kana lobana yo irresponsable ba yebake na ba jisma. Amen. Quatre lépreux oyo à cause ya responsabilité oyo ezala ki na bango tango ba fandi nde na utoloba non conscience na bango et reprocher bango ba bino tozo sala malamu te. Amen. Oyebi responsable ye moko conscience e fois reprocher ay non na sala malamu te non na zo diriger compagnon bien te non na zo diriger charge ba pesinga malamu te non na zo diriger tacho ba pesinga bien te non na zo diriger mboka na nga bien te tikana changer lo lenge na nga yako agir naiba ko agir malamu c'est la responsabilité. Bafandi bamilobani nous n'agissons pas bien lelo esa mokolo ya sango malamu et sengeli to kende pe ko informer pona nini na zongi da matel liboso po bazalaki na souci ya bato batika responsable afanda ka kimia te et sengeli a intervenir parce que yebi ke charge et sengeli azwango amen et sengeli asime ba responsabilité na yi tala matea o da bongisaki na mokolo na lelo na sir la responsabilité yango wana pour la deuxième partie na lobby irresponsable et sengeli na ye agir et sengeli ba jisma na ye ezala malamu ye moko aiba komitala na kati ya conscience na ye. Est-ce que nazo kwagir malamu to nazo kwagir malamu te papa yo kingai est-ce que nanda kuna yo ozo asime ba responsabilité no malamu ozo kwagir malamu par rapport à foyer na yo est-ce que mukonzi yo zo landa nayi pe n'importe bisiko zali ozo kwagir malamu na tacho za nango to zo kwagir malamu te conscience na yo e pe ayo bango pe ba mane kwagir malamu te mais ba yiki ko comprendre babi non nous n'agissons pas bien ndeti ndaki bango bazonga yopo yoki matea na ngai posa na ngai na kati ya matea na ngai ezali ozongela ba responsabilité na yo o banda kwagir malamu ozongela ba jisma moko malamu wanande nzambe akozwa lokumu po komona forme ya sika e kozonga lisusu ne sika oyo nzamba pesio oye bako asime ba responsabilité na yo bona lelo na deuxième partie na biso na grand thème si la responsabilité lelo na lobeli mingi na sije na biso ya ba agissement na lobi irresponsable et sengeli agir malam voilà matea ona bongisaki na mokolo na lelo yango wana. Vous venez de suivre la prédication du révérend pasteur Edi Monzao, le visionnaire et représentant légal de la communauté évangélique Cité Peniel, dont la direction générale est dans la ville portière de Beaumont. Merci.